Bonne année la famille. Bonne année. Bonjour ou bonsoir bandeko. Escanio se bozwami, escanio se bokotala biso, escanio se bokolanda biso. To pesi bino ba bonne année. Bonne année la famille ou partout bozali. To pesi bino ba bonne année. Boza wapi boko tata moko mibaleko. Boza wapi. Bonne année na bino. Tento sur la sujet moko bandeko boko tai 2022 yango to bonda laki to sa ki ba prière matu so ba ke ba veille de prière ba te be baleli laki nzambe ayokeli biso mawa a garder biso en vie ngana bino na mabota na biso to kutana makamba makasi te à côté de 2022 yango. Est-ce que babizale le mususu oui sonara bien te kotika bien to kokoba na 2022 to lelaki ba te bile ba koti ba prière balali mabumu na se nelo mona ko ebisa osoko koti 2022 oui au prière que mes appels pour la prière na ote ezaka nzambe ne mutali pour nzamba bolingo et belo pe batiki biso est-ce que bon ba côté ba prière te ba kota ipe mais ceux qui toza lelo ezali pour nzambe alingi yango ngana bino toza envie eza pona bolingo na nzambe eza pona makasi na biso te eza kututé poko osambelaki poko te ba prière non posa ki na veille le 31 non ba veille pe to mo ba ko sokola bato pasteur aboy bat ba kota na masumu na 2000 combien 22 ako sokola bato boza bokota to solola. Mon petit frère est léger hein, bonne année à toi, bonsoir. Boza bokota mibali misatu so bokoti tozaka na besoin batu mibali misatu so bokoti ça suffit to koba to solola boza et lelo vraiment to bana partager ce qu'il y a des sujets à partager to ko partager na bino comme les na le bara toujours on n'est pas là pour na ko injurier batu pour na ko kitsa batu non toujours betaka masolo na le bara toujours pour na ko réveiller conscience à bande quoi to réveiller ka moi conscience muke tout sur là peut-être un déco moko boye azaki peut-être inconscient à mon ango normal ce qu'il fait là c'est normal c'est que mon voisin ça là c'est normal nous tous ça c'est normal tes business nous avons des défauts tout ça bien la qualité oui tout ça bat nous avons des défauts de qualité mais ce qui a construit les alliés pourquoi pas tout sur là il faut tout y en a tout sur là parce que bah tout nous c'était ba karaté ko bimana ba réseaux sociaux ko sur là non il y a d'autres qui sont là pour nous suivre bazana na kapona ko yoka biso batozuma courage wana ya kobima liboso ya bato kokoloba tozuma courage wana yango tozali liboso na bino pona kosola si ya kosola tokosolola eza bande ko musu babengaka biso bapesa neti depuis année passée na zala ba sujet tellement plein de sujets sur de makambo eleka na bafoya batu na bafamille ya batu makambo ezoleka na mokili bamakambo eza tellement trop esika toza trop de makambo bato mona ye na lisolo na ye aye na sujet na ye alobi mama ya bana ebele beta likambo oyo pour na kofinga te mais toujours pour na ko réveiller conscience ya bandeko boza wapi lelo to ko partager sur l'hypocrisie sur l'hypocrisie boza wapi bokoto to kende bo like vidéo bo commenter pourquoi pas partager vidéo pourquoi pas les solos vous mettez très intéressant pourquoi pas ou partager puis les solos na bandeko mususu peut-être azoki te kolanda biso awate ayokaki maitolo bakite mais c'est très important les vraiment qui to ko liso to solola boya tout partager vraiment tout partager ensemble tout solola to ko laksa bilembo ya sujet to yenango yo mpesi ko ça peut-être comprendre ate bata modèle wana peut-être bazaka pembe na yo mais yo comprendre ate façade yo bayaka nango wana yo comprendre ate
mais lelo toko bimisa bilembo na bango bazalaka ndeni ba hypocrite sur le mariage na kati na mariage ba hypocrite na kati ba famille ba hypocrite na kati ya kikamadi mais nzoka te ye moko mtu bana ko kende ko loba ba hypocrite to binga mbela mibale ba hypocrite ba mabe faut ko éviter bata bongo ba hypocrite bazaka bato ba memela bato makambo ya bato amemeli makambo ya bato ou bien yovanda na yo so tala isali opacité ah pona nini ndeko akoko sala ngabo bien pona ndeko akoko loba bolo yo osilike ndeko wana soit olobisaka lisute bato bazanga maîtrise bo swani ce que maîtrise ezalaki nango obi asa na kwenenga pina za na kwenenga mais yo komona hypocrite wana a continuer ka kozala pire ya mutu wana peut-être yo bokabwana mutu na pona ye pona likambo asala ki yo sort bandi hypocrite akoko yako yebiso ke ndeko mama de Deline monde opandia vraiment pona nini wana zopesa kapo ida aza mutu na zopesa po ekupeze na ngote mama dede napesa kwa exemple obi ke ida aza mutu mabe asalinga boya zonsinga boya salinga boya zonsinga boya tandis que ngana yebi ke pona nini pa koza comportement mabe bon pona ko sa mabe bon ngasko na komi ko se méfier na ida kwa napesa kwa exemple na komi ko méfier soit na kati na komi ko méfier soit na ya mado parce que nto memela nga kombo na ye na komi mo écart na ye na komi ko tike écart asala ine yo mabeti yo hypocrite yo ko ebisanga ngasko na yo ke na memisko kulusu na yo na memi passe na yo na 2022 ko mema passe amuninga te lelo ba musu ba fete na bataki na likolo kwa ko mema ba makama baninga na 2022 ko mema likambo mutu te tika mutu asi se likambo na ye moko ba hypocrite amemela yo likambo te polo bio memela ngambo biso ba musu to bota bana machombe likolo ba beta biso na nzela ba sansina ya butu na ya moi pona ni likambo yo ebeli mutu na makolo te oswana mutu te obunda na yete o calcula na vie na yete o vie na yete oswana pe na yete bo sope likambo te bo wela pe mobali te mbongo te nyongo te loko te olalo la mutu ba lukelo ba problème pe ba o ba yeba ite ba hypocrite musu ba komika propre bato ba zamino ba biloba lo ba na cc ba hypocrite to so boya wana balinga ko lo ba na cc tanga mono dede boni mais na cc so yima kamolo ba pona dede na likambo etali yo to yebi mutu na makolo te tuna te explication te ba hypocrite ni to ko boya hypocrite ya ebisio makambo basali soin desire yo kele passe memele kuruzu wana soko zape mutu zape mutu makofi ne tshambunza yanga na nzelo ko beti ke o memingambo sopo za mutu akoloba ofingi sopo za mutu kota ba YouTube neti biso sala ba video osala ba video ofingi sopo za mutu akangisa binemi okangisa enemi pona ye hypocrite Yesu ko mama za ne tanga ebike déjà sumbeli o mutu kuna akimi mba mutu wana obi kutu ke nga lingana makambo te nga lingana makambo te mais yumto yo kangisi bango binemiti pona yo nde bango ba komena ba problème na yekina ba makambo ne sa yo te hypocrite 2022 botika ba comportement wana toko tanga ba kombo la no siko peut to za na preuve nga to sona bi na vidéo na tangi kombo pona bi ke na za na preuve peut-être na enregistrer yo so ye barate na sika na voice na za na preuve to lingine makambo ne se répéter te na communauté na nga la chef de so ba makambo zo bima boyebi te sana mutu moko abimaka san maintenant na ba ba okoma ba comprendre hypocrite wana abima lokwa moi semo bo lokwa ebi likambo te moi biso tuni mais lo ba ki nente nga lingana makambo te nga lingana makambo te olinga makambo te mais pona nini osala ki yango olinga makambo te pona nini lo ba ki yango olinga makambo te pona nini okoma ki wana c'est ko linga makambo ko take milk 15 milk na frigo kuna na chila 15 milk. Go take milk here. Milk. Go take milk. Mama bana mawatro. Ka ata una osa video na ngai. Erba komna ba beso ba. Keza milk abidon na chila. Keza milk. Go. Pesa. Sauve la famille. Go comprendre biso go limbis. Ya uza milk na chila. Ka bazela yo bando sa makambo na. Nzo ete si ali na lesa ki bana neso na saki makambo nyo. Ya kulala balala kitanga yo bandi balamu ka boy chwezate olimbis melaka ta oyo ko ya kusala pardon nous allons tata mukulu ka melami na age no ka melami
You don't want to lick it comme il a mis. No, go. I'm going to that. Go, go, That. go. That. Oh, you that. Mom. Go wash the gun camera. Go. That. Yes, go please. Go. Yes, thank you. Sorry la famille, sorry maman batapa bandeko bilenge bo tala biso. Hypocrite nde na uta koloba ye aye na likambu na ye yo meme chorus na ye yo kwe na likambu ye a sauté yo kufi pona likambu na ye me ya kimi mbangu akipa mutu wana obiki nga lingana makambu te yo linga makambu te me na ye kina lisolo wana bandeko yo linga no makambu te me na ye kina lisolo wana hypocrite ba hypocrite musu ba koti na kati ya couple mama ou bien papa siko yo zalaka na bien na ba camarade wana ekala depuis ko lokota mama wana depuis ko yebana na ndeko wana ba problème komela ko bima ba camarade nawo akoma ko boma yo kintekwa akoma lia koto mabe atobola koto mabe bino botuta mitume boye batena na watu tsabino eza yiye tanga tuti no mutu akimimba mpa ba wana siko azoye bata ko jouer bino nyoso boko yeba te nani o juste ayaka na ba makambo nani o juste abimisa ba makambo ozo comprendre te tanga bomio kuna zongi mba mpa na yo asolo kwa racheter ba hypocrite hypocrisie eza mabe hypocrisie eza mabe zo ko boma eza mabe hypocrisie eza mabe même na kati ba famille ezali au moins ba cousine na ba cousin wana ba yoka na to confondre te cousine mo be cousin mo yaka yende mtame maka makambo otoko benga ba hypocrite bazali oye ba katena na panza rabino oye ba katena na boma rabino ba hypocrite musu bazande to wana kata team na kata groupe to ko za 3 4 5 6 7 3 yango balba nzela ya basi misa te bonga na ngote ata batambo mibale bakambo ezanga te po hypocrite ozanga kate bona kata team moko bona kati ya lisanga moko bo mais yo pesi mukongo abo mona batu mususu baza ya bino te libanda yango na esaka ida nga devi na nga na yo devi na msesa nini toko ko bomana te mutalibanda ya na yeme toko tonga na te kenga na zo to mema kuna toko tonga na nini kutu mais esala na pete ba hypocrite baza bongo bando mema mwa moso na foyer na yo makambo kenda su malamu te makambo ne koma koyeba na libando yeba te nana ngwa memaka makambo ne koma koloba na libando yeba te nana mema makambo wana hypocrite yo yamba yene mta mema makambo o comprendre olamba ki fumbo ba yebiki olamba ki fumbo osoma soutien à verre ba yebiki osoma soutien à verre nana memaka osanga oyo benga ma copine na mwana mama na ngai msuna zaka na oseka neti na yebi moko vraiment na mboko na yebi moko ya makasi ba misusu bazana ba moko ya makasi na tamukie na découvrir ye pona nini hypocrisie kuna kolo ba moko tata mibale misato mukomso to fani na kiosque moko boye to zaye quelque part na ba mama mususu ka ya quartier ya mboka na biso awa sit down soro bandeko ba mama bana ka abo to zaye quelque part bandeko to vandi les akaba mama vandi za lelo eloko mo za kiwani za koleka to vandi o ka mandi ba msuba ako boma moninga la bango o ka maba chai na mutalaka net moko mkomso bisa zo mwana za impoli ko ba vérité comme impoli net qu'est-ce que vous appelez impoli so ba bengi lisu comme impoli ça bien so ba benga na ko eloko na kombo na comme impolitesse c'est impolitesse mais magambo yo sala leki impolitesse wana okutata satan oboya ngati niti ba misusu to beke basala kwa ba maseme baso lala na mibale ba niti mobali ya nani yo to benga ba hypocrisie ndi yango osala mobali na ndaku osobima na mobali ya semeki na yo olali na epo trouver normal oye na ndaku nango ko tala ngo obimi na mobali na ngai oza semeki na ngaleka mobali na nga oye ko tala nga na bana tata mwasi ya bana obimi solo mobali na c'est-à-dire semeki mbanda hypocrisie wana kutu même satan nde baloba soka zaka na lufelo na moto oboya yango même satan oboya ondi mangota satan maloba non hypocrisie aboyeza mabe siko bato abongo bamona lokola ba saint yo mto lobi o bimi mwana impoli nga una asu mwana te na mama
tokomba congolais mungala muluba muswahili mutabandundu mukongo tosanga tokomi ba bengi ba congolais union wana belge mutasala ko muna mutazana na royaume na ye tozali ko ba étranger belge ya salisi biso le to benga tokomi bande tokomi nani mboka moko sali tokomi bande eloko ya yote tozaka na famille grand frère no soka zo sona na petit frère no bena cousin na yo faut ko tetali yo so tu pas peki ça et ça te ko koto luka ko boma mutu non ne mon peut toza ba congolais batalingala toza ba congolais c'est-à-dire muyanza azali mumbunda azali mungala azali muluba azali muswahili soit disani ba benga so ba rega banani bazali mais to ko benga na banani congolais ndem te sangisi to komba congolais to komi lokwa ba cousin banani to komi to former o ba bengi RDC to ça ba congolais te metza ba RDC quoi to komba RDC parce que ba Congo il faut que bon ça va bien to komba ta RDC parce que même kutu banani bandani ba benga ndona so bandandi ba balonga na bango bata ba este kuna ba mi benga so ba mi longwa na bango botika motema mabe botika bisomba somba botika bikota kota neti ndeko moko abetelinga lisona yango pe poussenga na sala émission basaka na bango bien na ndeko wana mobala ye ko bala ye ayeba na kala na azaka kala na copine na mwasi na ex na ye moko boye pe babala na kate bazaka kimakango esimbaka na ngote esi bakabona na bango kala abali mwasi musuko camarade na zo kazuwa comme siko camarade ya ex wana mais kala bazaka ba camarade te kala ende azaka pire camarade ndeko ba uti ko bala kala te babala ki année passée esi ba boti bana na mobali wana ba ko bala après bana mibale nde ba ko sa mariage so après bana misatu na koloba nde ba sa mariage siko esali ba nyoso zuwa ba komi siko ba camarade ba ko luka ex na mobali wana poka ba sa neki camarade po balo ba makambu ya fio yo ba yeba ka kala même ça la mibali 50 ça ina na balite makomo to ba hypocrisie motema mabende botika yango me poussenga na sa vidéo o botika motema mabeza malamu te motema mabeza malamu te le la si bat muso ele a fêté bien ako fêté na prison ouverte pour na motema mabe makambo etali yote ba hypocrite yo yana lek boza lo balo makambo na etali bino ekome na matoyi na ngai bino bomeli chapane moboye ba kendenga akwisa nga na bota mo na prématuré na na yebian mais bino bo sepeli nga na sala keni toza na sa moyi na mutu mo ta kufi bo fungola mtema bolo ba vérité soit disant tout ça handicapé nga kasaka ngamo na communauté congolaise awa ngani handicapé asuka pe liboso ko ba bobota pe na handicapé bele na famille bana nyoso handicapé mais bo finga ka oyanga nzoka tu ozape na bana handicapé na banda kuna nga kuna bota na tape bongo te za accident yepo ko sala accident mutu sa ko sala accident na bota mata bongo te e bongo ya bota handicapé na ngam na bota ma handicapé te bande ko botika motema mabe botika hypocrisie ndeko wana bengi nga lobi na ngai mama dede tala makambo yeko leka awa ba camarade na ngai ba yininga likolo na sali mariage ba sepel te balinga mobali to botaka na sala parking neti bango parking lelo yo boti na mobali wa kei lobi yo boti na mobali wa kei lobi kuna yo boti na mobali wa kei ndenge na bali ba sepeli te ba boti keto bakoko luka ex ya mobali na ngai ya kala ex ya mobali na ngai o mwasi na ya kala soki 6 ans plus tard bakeko luka ye po bakoma bakamarani po bamema makambo ya fi wana o ya bali bakena koyebisaka ex ya mobali na ye po banda kofinga ye na ba réseaux sociaux na banini po banda kokomaka na ba Facebook banini botika motema mabe hypocrite tozo benga wana siko ya bongo po moni ye na nzela obenge mwana mama na ngane obenga mwana mama na ngasoki na tata nini na mama nini ngati hypocrite ko meko benga na bongo te hede hypocrite na kopesa so na limpe na lobiso pe na limpe na lobiso te parce que ba hypocrite boza motema mabe hypocrite ako boma yo neto ba yako bimsanga mwana na yako bota prématuré pamba sans pe na zo rambelité bo ba mso bimsa mwana ya 4 sur ya 20 semaines maintenant opération chance pe na zo rambelité nzamba sala nga grâce tant mbino bozo boko yima ta boko ta bondo kita boko ta ki satana tellement na ziebe loko te nzamba sala nga grâce ngana zaka mutasima liboso te bino boko finga boko loba ta ngana koloba na bima be ba hypocrite mama na mwana babenga ngala téléphone po ngam na sukisa bandika po katana makolo sala boy na sala accident bino bebi findenge ko suka ba onesi ba finga nzo ba bota na mabe bana ba DJ bokuna bana nyoso bota bandika pe kele libabe kele lisuma isama kwa manzambe meto boyende ba hypocrite bobenga bozo finga nga o na yebi ata makambo na bino te po na nini mutu moko nda yeko yebisa bino sala kola yo yebi mutu te mutu atindi oboma mutu wana
mutu moko toxique bino boke do finga ebongo yo po yo osala ta calcul te soki loke kamsanga bato musu baloba na ndenga kongo basa bana balemba bana balimete bana bagombe parce que na poto bato musu baza bana biaka pa biso bana kindele nde to ndima kindele po mama nanga pa botama na kindele te so pa uta ne village botama na bandundu kuna ngana botama na kishasa mina mutu nyonso faza la responsable va dire na ye faut assumer yango komemela muninga fado te mema fado na oyo moko mutu ba ko wela na munde ko yebi likamba ko wela te tika bango ba keleti na suka ba sisa makamna na bango etali uta bande kona na ba histoire ofi batongo ba kufite bazali mukomsu to fanda na liboso ya papa mère wana batumba ba wela na ite so ba wela mobali so ba wela nani après na yeko yeba kinzo ko ba ko wela mobali mibale mobimba mibale kuta na vie na bango mibale koto ba ex na bango moko na moko ko mobala moko bazo ko wela makamna bango bolingo siko yebisa makamna bongo o keno ko pesa yano na likambo yo mutuna makoloto ke no lobile ke no swana akepo ko lobake ina fanda ki wana ba lo balanga ya lobelo to mo kuto ko kala ta ko lobate na mona ka te place ko sote ngana zemi ngana sani yebi pasa zemi ngana zemi ngana sani bela moyo yana zaki ne tebone bela zemi ngana 20 sona sani yo mo kuto ko sote likambo bo wela na yebite ngaza ga bien ataleti na ngasa likambo wela na yebi na ngai te ngana ngala te na bunda poto tuna simate na okota te po lobila bino bo bongisa ngana otika na soni ebele lelo babongisa muto bazaka na ebombanda bakoma ba camarade tiko yo otika na soni otika na soni yoka yeba makama bato yoka ko mema ba fausse information na bato omona mutu na mutu ba sola te omona mutu na mutu ba vanda te fo yaka mbango obi mutu bo sona ngana ebe bana kale aza mutu mabe asala ka boye azongsa boye ni mutu malamu yango 2022 ko trier bato katie sao mbote na o mingi siko zana ite so zongi bona ne na yo trier bato na 2022 trier bato ya ta bela o mwana mama nanga ko sala hypocrisie to yebi ko sepela net me kaka ozoka kama ata kuto ko ezali ko kanse ne mite me chai pembeni ida de nejo o moni ke simba kate chai pembeni lida mafuta o moni ke simba kate chai pembeni o moni ka koma contre yo chai pe pembeni Christelle Samulangi chai pembeni ya madobi londa kilo shelfit o moni ka zaka chong chai pembeni Lili Luina chai pembeni mama Yasin chai pembeni ko en tout cas bandeko mwana ko lela to suki wana pona lelo to suki wana si je na chose avec to lobela hypocrite hypocrisie za mabe hypocrisie zo ko boma ebomi mabala ebomi makambe bele en plus na 2022 mema mikumba na oyo moko ko mema ya muntu te kufela likambo na yo ya bolingo na yo ya nyongo na yo ya bana na yo ko kufela ya muto yo yebi mutu na makolo te boko kuta na poto kota uto yebi ete bokuta na Afrique du Sud kota bimo yebi ete bokuta na Gabon kota uto yebi to yebi tata na ete mama na ete quartier bimo yebi te komina bimo yebi te ndaka bimo yebi te okotika makam parce que omoni eka za copine na yo mwana mama nanga pe na ko sinale na ba hypocrite botika makambo na mabe oyo benga mwana mama no tanga pesa mkongo tonga bana na yo tonga mobile na yo tonga ga e mais soka ye wana obenge mwana mama na yo botika zo boma oyo benga makopine wana soka pesi mkongo yebi makambo yebi saka bato na ye ayo karango pe bato baseka ka tonga mona ko suna ye soka yebi na ngote mais yondo zaki nteko zo boma ese ko chele pe poison hypocrite aza capable à poisonner mutu hypocrite a capable à kochela mutu poison hypocrite parce que tango zo boma mutu na ko lobozo bise mabe pa bato tango zo boma mutu ebite ko zo boma tango loba mabe ya mutu tango ke na ko tanga koma mutu na ndenga mabe ebite ke za ko boma déjà mutu est-ce que ebine bato bazula rango mutu na mutu pa ko zula mutu musu pa ko ine poka na malobo loba ka ini ye